ngai ngande ko na bino na yede no liboso na bino pour ko fortifier bino ko exhorter bino ko pousser bino pour tokende liboso to le matin bokamwa te ndenge bomoni ngai na masque o na elongo ngala zali combattant de l'ombre nazana tina te elongi na ngai emonana nazala tina te nayebana totiki bilongi ya bopolele na bandeko mosusu me biso toza bacombattant de l'ombre toye liboso lelo kosola na bino kombo na ngai ezali Abraham, ami de Dieu. Yango yambo na banda koyebisa bino na ye nango nasengi tobondela nano nkolo na kundisi yo mpe na pamboli yo kozali nzambe yo nde mutokela biso yo nde mutopesa biso mboka oyo Congo na barichesse oyo nyonso toza nango me tala lelo nzambe mokili mobimba ligue contre biso mpona kobotola biso oyo opesa biso nzambe nabeleli yo Yawe na kombo na Yesu Kristo Masiya obatela mboka Congo nzambe ata etendi moko te kolo yota moko te kolo ya mboka Congo elongo natiki bana Congo kolo na maboko na yo pe na zingi bango na makila na nkolo Yesu Kristo Masiya na yebi ete kolo na yo elongo tukolonga na kombo na Yesu Kristo Masiya amen. Bandeko na ngai bazairoise na bazairoi na ye lelo liboso na bino kotalisa bino mpona bitumba oyo tozali na yango na mboka Congo tozalaka na biso na baopposant te toza na opposant moko toyebi biso nyonso tu oyo azali mokonzi na biso oyo abanda komba oyo oyo abanda litu oyo kombo na ye Papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba oyo abundelaka biso oyo apesi biso goût ya komba e biso nyonso tu koyo toza na ligne na ye me lokola aza ye moko abundaka na bato ebele yango moni mwa mikakatano ezali nzambe merci aye kopesa biso lisusu ndeko mosusu Jomi Ndongala oyo aza na kati na ligne ya Papa Tshisekedi oyo azali kobundela mpe biso su peuple congolais na yango preuve bino moko bana mboka bomoni mpe bozali komona boza na miso mpona kososola ete eza bobele na bato mibale nde bazali konyokwama na mboka Congo Papa Tshisekedi lokola atongisaka bato ya pouvoir oyo moyeba kokoka eza te bino moko bomonaka ndenge aza na résidence surveillée Jomi Ndongala lokola batelemi lokola yebi ke mokonzi oyo ya mboka azali oyo sikoyo aza Rwandais bino moko bomoni oyo eza koyela ye kasi ba oyo nyonso tu baza koloba ke bazali ba opposant oyo boyebi ba Martin Fayulu ba Olenga Nkoyi ba Lisanga etc. ba Makila bazaka na bango ba opposant te yango mpe baza na bango enquêté te bango baza nde mpona kolégitimer pouvoir ya Kabila na kati na mboka na biso Congo bozala na miso ya komona bozala na mayele mpona comprendre makambo tozali kovivre bango balobaki ke peuple moto atingi bango na kati na parlement yango bakei batiki Papa Tshisekedi bakei na Jomi Ndongala bakoti na kati kasi bandeko botala depuis bakota na parlement oyo est-ce que mukolo moko aussi oyoka bango balela pote peuple zaïrois zwaka salaire ya malamu po bafutaka ba fonctionnaire mais bango bazwaka mbongo na bango na suka sanza ba 6 millions ba 6 000 dollars baza kotiango na ba poche na bango est-ce que bosi boyoka mukolo moko baza ko déclarer na parlement pona ba soldat baza ko kende ko bunda o baza ko futa bango 40 dollars par mois et puis pe un mois sur 4 basoda baza ya kolemba na nzala pote M23 bomaka bango bosi boyoka est-ce que bosi boyoka bango batelema
baloba ke Kabila dégage vis-à-vis boy et puis ba yebise ke Kabila yo ozali rwandais ndenge papa Tshisekedi yebise ke yo za étranger ndenge John yebise ke yo za étranger baloba kango te bosibo yo ka bang balobi ke mboka na biso za infiltré de haut en bas est-ce que bosibo yo ka bang baloba ke Kabila za rwandais yemta infiltré mboka na parlement toza infiltré est-ce que bosibo yo ka bango baloba ke toza infiltré na parlement ba inquiété ba Rwanda ba dans le parlement ba konjia ofida na police ba yebi bango très bien d'où bo fungola miso bo sosola pona bande ko boyo na lingi liso na tali sabino pona bitumba to zali na bande ko oyoyo ya ba site oyo mona ya ba internet soit disant que site ba combattant lokola ba Congo mikili lokola ba Congo #1 ba Einda ba Voice of Congo na ba site musu ebele bandeko eza ba site ya embrouillement botala na Congo na Voice of Congo ba kochela biso ba site ba biloko lokola netike Olive aza kotekela Olive Kanambe aza kotekela batu ba maputa francophonie $25. Est-ce que na combat tozana tina na yango topekisa miziki nakati na bamboka oyo ebotala basite lokola ba Congo #1 bango kam dazongi la kusoma kambu ya ba miziki ba wera ba nini ba Congo mikili na pesa bino ndakisa banda Congo mikili banda ba journaliste ba zali na ba bazala Kinshasa kuna bosibo mona bango batu na penza ba soi-disant opposant ba na kata Kinshasa ba question malamu exemple lokola ke Martin Fayulu présente toi vous êtes colonini obotama wapi kombo na onani mama na yo nani nationalité na yo nini et puis batu na ebe ke bon Martin Fayulu Kabila aza colonini Rubero aza colonini Lisengimana aza colonini a répondre biso na télévision totale na ba matila nyo surtout basala ka biso ka ba aventure okende kotambola okende kolela nzala soko tuni bango soki bakute na moto aza koloba vérité okoka bango kako ça n'engage que lui bino koza ba maître bande kobotala na bakomba nyo surtout même pas ya bandibu tant ba bengi yo kolabo kombo na yo liwa même na révolution française bazala yo koboma bato bongo bino bandeko bon bozo benga ba kolabo ndenge ni boza toujours na bango ndenge ni bozo tambola toujours na bango est-ce que boza na souci ya mboka te na kati ya Kinshasa opposant azaka ka moko oyo ya régime oyo azaka ka moko soki ba yake belé nde Kabila azalaka te tala kaka mutu asalaka ba action na kati ya Kinshasa ezaka ka Tshisekedi IDPS mtetelema mais ba musu ba yaka koloba wana toujours bazoloba na komba Etienne Tshisekedi soit disant que tuzolite puna nina ba iroke bazokosa bino baza ko bouler déjà que mikolele kaka ba tshaka makelele toko masusu na 2016 ba yana ba aventure na bango botu na caméra nationalité na nini bazo ko bimalo na ba télévision ko kanga ba photo na bato botu na ye na 2006 na mwasala ki propagande ya Kanambe botu na caméra Kanambe za na nationalité nini bandeko bofungola matoyi bofungola miso pona ba kolabo lokola onyo sotu ya Congo #1 lokola onyo sotu ya Congo mikili ba Yves Kabemba bino bozo lekisa Kabila na télévision butikala kofinga ete mais bozo koloba ke boza bata ba komba bozo tia ba image zolo ba diffamation sur président élu Etienne Tshisekedi pona biso boza ba kolabo pona ngai boza ba kolabo bovanda kaka na bato basela ka bino ba publicité lokola ba boketu premier malgré zo combattre lokola ba zo nyoso bakala ba Belgique o balanda ka bino ba osela bino ba pub ba la kati ya combattre mais baza bato ba ja publicité pona bino mais pona biso to ko demander bino ba compte Congo #1 to ko demander bino ba compte na ba site mususu bolanda makambo petit na biso oyo azali na Afrique du Sud humble serviteur azo ko yebisa bino ke baja ya M23 bazali botala kala ba site Congo #1 Congo mikili bango balexela biso message ya agent moko boye soit za porte-parole ya M23 est-ce que vraiment
site ya ba combattant et ko lekisa bino kwa ndongo bino bokanisi pindake na site ya M23 et ko lekisa bino makambo ya ba combattant biso toza ko bunda bande ko bofungola miso Bible lobi bokoyeba bango na misala na bango bokoyeba bango na bamboma na bango lokola nyo tozo komona bisusu ke bata BPK toyebi bango na misala na bango bango balonge na combat jusqu'à présent bande ko na biso bande ko na ngai ba combattant bilan ya combat ezali positif surtout na oya francophonie to bimi victorieux match za match nul to linga te François Hollande akende mais akei a kotiti na kata Kinshasa bato pouvoir na pe perdre ba beti ba shit na ba télévision ba biso mongete mais avant to kende mita combattant na biso oto na kati na mboka papa na biso président na biso élu azui relève na kati ya mboka abondi na kati ya mboka a égaliser Zidane na biso a égaliser sikoyo toke mita tozozonga na deuxième mita poto yeba nani yango a gagné total ba effet oyo kosala bango bakanisa ke François Hollande akoya kuna bakoma victorieux mais total a ba effet parce que papa na biso Tshisekedi na IDPS ba combattant IDPS ba mettre en nu devant la télévision surtout et yaki na kati ya Congo a mettre pouvoir en nu ndenge ba misi ba soldat tout ba tuno surtout ba moni ndenge azali donc soni eza na kati ya kana bango tozela résultat to ba victoire ezali banani nazali ko encourager bino ngai ndeko na bino combattant de l'ombre nazalaka na France navandi na France mais na sangana na groupe moko te naza indépendant combattant de l'ombre na bimaka na télévision te mais na bimi po eleki yango nazo ko bene la sikoyo bino bato Congo mikili na bino bato Congo number 1 ba soi-disant présentateur na bino o ya télévision o ba kino rotuna ka bato moko wana mikolo nyoso tout botie na so ba image wana ceux qui basent ma présentateur ya solo ba kende koluka Rubero ba poser ba question Rubero a pesa biso ba nationalité na ye aye bisabiso so gazali de colonie parce que ba CNDP ezali bango ba Martin Fayulu ba ye bisabiso ekolo ya Rubero po bazolo ba ke tozali infiltré et bandaki na CNDP et comme M23 bazana ba CNDP na kati ya parlement. Pourquoi ba kutula bango ba question te? Pourquoi ba kolekisa bango wana te? Pourquoi bazo koluka moto azalité? Osilota bazana bango wana. Pourquoi ba kobisa bata CNDP te ba liboso ba ya wana batuna bango ba question? Ba répondre biso pour la guerre o ezali na Rwanda na est ya Congo. Baza ko distraire biso. Bango nde ba ja ya distraction. Donc bato nyoso na otangela bino ba Fayulu, ba Olenga Koi, ba Makila Balisanga, ba on est baja ya distraction. Donc baza ko distraire biso na combat na biso prototype combat ya Kabila dégage to kota na ba distraction bango M23 c'est si là aussi longtemps ba vanda kana bango ba lia kana bango. Baza ko ba pour le peuple mais baza ko bomba peuple nzala. Baza ko bomba ba soldat peuple nzala. Bango baza ko lia. $6,000 au bozo kozo. So que nous ba pour na ba peuple. Pourquoi Bogolo bateke ba kitela bino $2,000 parce qu'avec $2,000 bogolia bien 4,000 ba futa ba fonctionnaire. Bafuta ba sodo bazo bundela biso parce que bino bo bunda bate ba sodo bazo ke ko bunda bo mon ndenge soda wana bo mi mutu ha likola manyoko soki likola mbala abeti mutu babal na mutu pe na nino poza na nzala akumi ko boma bato yake ko pona ko bundela $40 na yo le bo fute boza ko futa ete bozo ko futa ngo un mois sur 4. Mais bino ba parlementaire bozo ki de boldu boza pona ba peuple to ko juger bino Martin Fayulu to ko juger bino Makila to ko juger bino ba traître to ko juger bino bolobi ke boko mema Kabila na nino yo pona haute trahison na bino pe haute trahison to ko juger bino to ko tika bino te ba kolabo to ko juger bino ba to Congo mikili to ko juger bino ba to Congo number 1
toko juger bino bato einda toko juger bino bato Voice of Congo toko juger bino toko tika bino te boyebi biso peta biso tout wana ba poto tozo tala bino tozo surveiller bino tozo ko surveiller bino et puis nazo pesa bino conseil boko le susu bino bandeko na biso bato mangala bobengaka bato kolabo kaka pona kobenga bato kolabo te avant kobenga mutu kolabo il faut zala na ba preuve attends on a ba preuve peut-être ba preuve après obengi kolabo to sanctionner mais kobenga kaka kolabo te pour boswani ou bien boswani ba problème obengi kolabo non il faut zala vraiment na ba preuve peut-être concrète obengi kolabo après to sanctionner il faut to sanctionner ba kolabo botika ka bango te naza suna problème moko pona ko bisa bino bata Belgique Kabila kama kenegi na oni bobimi na ba télévision ba États-Unis boza wapi Kabila zo kotambo na balabala boza wapi bomona ki ba réaction ba États-Unis ba na plan na bango bien déterminé bien fait mais bino kolabo oyo kolabo kutute ennemi oazo koleka soit disant na ba site na biso ya ba combattant pona koloba lobi ki yaza muta pepper dans bika comme combattant pona ba jeune ya pepper dans la Belgique na banji boye bien bien pourquoi bozo kotika boza wapi bozo lobela États-Unis bongo bino maître Dona boza wapi ozali wapi maître Dona pona okendo koluka mutu wana ozali wapi yo zali net ozali wapi pona okendo luka mutu wana pona ko corriger nzamba kotika biso te to ko réussir nazo tali la bino na kozonga lisusu na ki pona ko passer message pona ko fungola bino misu bo comprendre que ba traître na biso ezali ba parlementaire wana ba kena okota na parlement baza ko luka ba pouvoir botala ndenge bazo ko lengela photo na François Hollande botala mutu na bino oyo kamera ndenga zo liboma akende photo na oyo mabe akende photo na oyo mabe on dirait mutu zo la course la course à pouvoir bo fungola miso pona mutu wana kamera bo fungola vraiment miso ngam na ebisi bino aza ko jouer double G bo fungola miso tozaka na zairwa bazairwa sko mibale tozana ya chichi et puis na leki na edio mindongala o baza ko bundela biso yango moni bazo ko zo ba problème il faut tout appuyer bango combat la kata Kinshasa et ça peuple zairwa te mutabunda et ça ba combattant IDPS mutu babundaka parce que ce qui peuple zairwa nyo sozale ko bunda ndeyo makambo to mona ngote tango alwaka bobima et ça ba peuple IDPS ba parti tout opposition to mona ka bango te na ba marche to mona ka bango te na combat to mona ka bango te yango na beleli nzambe kolo na commission pour la message au tiko le nzambe na ebi ete kolo ba ndeko nga ba kozwa yango ba koyoka yango message o ko les epona ko bunda kolo bana peuple Israël ba ko bunda pona mboka na bango biso pe kolo toza ko bunda pona mboka oyo pesa ki biso me toza na makasi biso moko te pour combat oyo ezali spirituel et physique toza na minduki te toza na bibundeli te kaka maloba kolo ba mboka nyoso tu kolo yawe esangani contre biso kolo nzambe mais tobeleli yo nzambe na biso kolo oya obundela biso kolo po biso tozala makasi te kolo elonga na biso za yo kolo elika na biso zali yo kolo yo mtopesa biso mabele o kolo na kombo na Yesu Kristo masi nzambe na ebike mabele ata moko te kolo ya mboka Kongo e okela ba ya kolo nzambe na azali kolo ko zinga peuple congolais nyoso tu kolo na makila na kolo Yesu Kristo masi na beleli yo nzambe obomba mboka Kongo ko na sele mapapu na yo dans le nom de Jésus amen ingeta victoire est certaine au nom de Jésus amen.